Tata Molimo Santo, to bandi programme na biso ekoki presque 10 heures de minutes. Mais yango wana toko tema biso banso pe toko yoka nzembo bato nyonso. Après nzembo nakopesa libonde. Na kombo tata ya mwana pe tata Molimo Santo tokokende kotanga na mukanda na biso bien tokotala mukanda na biso ya Psaume 121 tokobandela du premier verset pe tokosukisa na 8e verset. Psaume 121 1 à 8. So tozwi tikete tokotanga okombo misato ya bule okombo tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Cantique de Grèce. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne somnolera point. Voici, il ne somnole ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre et ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée de maintenant et à jamais. Na kombo tata ya mwana pe tata Molimo Santo tokoyoka ba nzembo ndenge ba polisi ba nibongisaki mpona mokolo ya lelo. Tata ya mwana pe tata Molimo Santo tokokende kotanga mukanda na biso ya Deutéronome au récapitulation des 10 commandements 5 tokobandela du premier verset pe tokosukisa na 21e verset. Deutéronome 5 1 jusqu'à au 21e verset. Ce que vous dites que vous avez au kombo misato ya bule, au kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Moïse convoqua tout Israël et leur dit: écoute Israël, les lois et les ordonnances que je vous fais entendre aujourd'hui. Apprenez-les et mettez-les soigneusement en pratique. L'Éternel notre Dieu a traité avec nous une alliance à Horeb. Ce n'est point avec nos pères que l'Éternel a traité cette alliance. C'est avec nous qui sommes ici aujourd'hui tous vivants. L'Éternel vous parla face à face sur la montagne du milieu de feu. Je m'étais entre l'Éternel et vous pour vous annoncer la parole de l'Éternel, car vous aviez peur du feu. Et vous ne montant point sur la montagne, il dit: je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elle et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'à 1000e génération à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Observe les jours du repos pour les sanctifier, comme l'Éternel ton Dieu te l'a ordonné. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bœuf, ni ton âne, ni aucune de tes bêtes, ni l'étranger qui est dans tes portes, afin que ton serviteur et ta servante se reposent comme toi. Tu te souviendras que tu as été esclave au pays d'Égypte et que l'Éternel ton Dieu t'en a fait sortir à main forte et à bras étendus.
C'est pourquoi l'Éternel, ton Dieu, t'a ordonné d'observer les jours du repos. Honore ton père et ta mère comme l'Éternel, ton Dieu, te l'a ordonné, afin que tes jours se prolongent et que tu sois heureux dans le pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, tu ne désireras point la maison de ton prochain, ni son champ, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âme, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Donc, les cas sous na deuxième tour de Banzé. Comme na mona biso oyo to pesa kata Nzambe bapasi na biso oyo eza na mokili mobimba ndene yango wana tokosengela bato misato bakoleka liboso bakokotia biso na mabondeli bawa kosenga epa tata Nzambe premièrement akotia kimia na mokili mobimba na Afrique, Europe, Amérique, Asie na Oceanie. Tata Nzambe akowa kosalisa biso kolongola biso ba maladi oyo eza koleka na mokili. Bato mingi baza na kosa kosalela ye, mais fete ya ba maladi okomela bato bamosusu bazongi mpe nsima. Tata Nzambe asalisa mpe akowa kotia kimia na mitema ya bana na ye, alongola bampasi ya ba maladi wana po bakowa kosalela ye. Na pointa misato eza Tata Nzambe abatela bana na biso, abatela pe bamisala na biso otozo sala, apesa biso makasi po tokoka kosalela ye pe kopesa bambongo ya kotonga kamba ya Yerusalemu. Nde yango wana tokosenga na mama Eliana koleka mpona mabondeli, tokosenga na mama Josephine koleka mpona mabondeli, pe tokosenga na kosilisa programme ya mabondeli wana. Kitisa mawana yo na babina biso, mawana yo na bana na biso, mawana yo na bisika tosala papa yo ki na biso mawa libisa mabe na biso kotangela biso mabuma te tozakaka bato ya masumu papa yo kopesa o merci pour tosi kobatela biso kobanda tobandaki semaine tosisi yango na kilo tokutani lisusu dimanche papa tokutani lisusu na kimia kopesa o ministre qui au basanzolité kopesa o merci pour tosi biso totambola na biloko esalami na maboko ya bato eza na biso te matoyi te papa kasi yo ozalaki wana mpona koboma mpe kobatela biso ebele tobandaki na bango semaine mingi basi kozala bisika ya mpasi mingi baza na baprison na bahôpital bisika ya ndenge na ndenge ya mpasi papa yo ozali wana mpona koboma mpe kobatela biso bana na yo papa simokimba okianga topesi yo merci tokumisi yo tonetoni yo totiki ebandela biso ya programme na maboko na papa azala na biso kino tokobanda kino tokosukisa azala na biso longo te atelemi koteya papa lata ye ateya biso moko te kasami te na ye mpona moko ya suka biso sitomona mokembe na yo papa tiki bandeko na biso nyonso baza maladi na maboko na yo papa tikaki ya kopesa bango kisi mpe tongo ya molimo bayaba ya kozonga na nzoto makasi bayaba kosalela mosala na yo papa batiki nyonso na maboko na yo papa azala na biso kombe ya tata mwana tata
Partout aux alliés qui m'ont papa. To sing no ko sunga biso lisungi no le ko sing na ba bina biso papa. To za ko koisa mata mo biso papa. To zo sing aka lisungi pa no papa ko tika biso te ko tiki ba famille biso ba na biso. Mo ke na place ndenge na ndenge biso place to ko sala ka place ndenge na ndenge papa yo protection divine ko za na biso papa. Ba ko mona bilembo na biso ko brûler partout to ko za papa. Kwa hiyo tuko mtombo la kwa tika tuko pesa sima kasi pia nzoto papa pia tuko samu sala na yo kama jinsi tuko sala makasi te ekofuka kusala tenza bila kwa tika biso te tozali ba naona si atango papa sima kimba tika ete ko koma place nyoso tumwa na za ba difficulté waza ko bela ko mono papa tika ete ko sungai partout bazana ba prison na ba hôpital o bazana bisika ndenge na ndenge o bazana ba ndako force ezate papa tika ete ko koma oko pesa bon traitement na ya molimo pamba to zali docteur aba docteur o place biso ba maela biso ba tunukile suki nge place ya bandi batika eke to ko mone longi na ba bina biso na bandako na biso ba foyer na biso ba problème na biso to tika na bongo papa yo nem pesi solution na ba problème papa aussi puis kotika paroisse na biso de la sama boko na papa tika to continue biso bandi mususu ko ko to ko sangana pamba to yo siko bake place bozali ebele de force pe ko ka bozala na papa tika de kimene ko zana biso tika to ko tambusa ba lingomba na biso ezana dala tika to ko pesa ba tambo isa soma yele
o bakotambu sango pe tokoke liboso papa baproche na biso toza nango na paroisse o toza nango na bandako na biso oyo oyebi papa tika tokokokisela biso tosikosinga kimia nao na bandako na banzoto mpe na milimo ya biso banda lelo kina ntango ezanga suka na komba tata mwana mpe tata mwana mosango Nivuluzi wangetwizidi towisawa kuvuluzwa Nivuluzi wangetwizidi towisawa kuvuluzwa mambo mengi matuzungidi Jina Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, watatu kule juu, watatu hapa chini ya jua. Mungu Kisolokele Lokele Charles Daniel, Mungu Dialungana Kiangani Paul Salomon, Mungu Diangenda Kuntima Joseph. Baba, tunashukuru, tunafika asante kwa nguvu na huruma na upendo wako ukatupatia hiyo opportunity kwa kutufikisha kwa leo hiyo siku ya dimanche. Papa, sio kutaka kwetu, ushangalie makosa na mazambi tunayafanya usiku na mchana. Ona ngisi wiki ilimalizika, ona ngisi mwezi ilimalizika ya February, ngara tunaingia mwezi hii ya 3 ya Mars. Papa, tunaikabidhi mikono papa, ni mwezi ya wewe baba yetu mwalongo wa kuzalika baba yetu. Tukumbuka mzuri le 22 Mars ulipozalika 1918, na tunakomba wewe upate kuwa na sisi kwa mwezi hii tunapoanza magumu matatizo yenyewe tunapitiwa mwayo. Tunapenda kwa hiyo mwezi ugisi kuzalika kwa wewe baba yetu, baba Roho Mtakatifu apate ngenda kuntima ipate kumalizika. Ona ngizi mama alipoomba maombi ya kwanza, mama alifuata tena pia alikulilia tena pia mashinda na matatizo moja baba, na mimi pia mimi nakuita baba yangu, najua kama kweli wewe ni Mungu wetu, utusaidie, utuletee amani katika Afrika. Ona ngisi gani Afrika inakosa amani. Afrika inajana watu wa akili. Afrika inajana watu wenyewe tunaweza sema wakila na ina wanakuwa na busara, lakini tukiangalia akili za wale watu baba inaenda kama vile maji. Hakuna kile kinaendelea mbele. Baba, watu wanarudi nyuma, hakuna maendeleo baba yetu mtakatifu. Tunaomba akili ya kutoka kwako wewe, kwani wewe ndio unataka akili yenyewe busara ya watoto wako wa kuongoza vitu kama hivi. Na kama kweli utuletee amani katika Afrika. Utuletee amani katika Europa, Amerika, Asia, pia Oceania. Mungu Roho Mtakatifu, leta amani katika nchi yako ya Kongo baba Mungu kibango kiangani. Mungu wetu na mtakatifu wetu baba, kumbuka magumu na mateso uliona pale Kasongo. Walikuwa wanakupika 120 coups de fouet kila siku. Uliona 30 Mungu na baba yetu mateso pale Kasongo. 30 kaona mateso pale, wanakufunga katika boroko. Mungu sio mchana unakosa amani. Kuhusu ya sisi ngozi nyeusi tupate kuwa na amani. Sisi ngozi nyeusi tupate kuwa tuokoe, tulibere katika kile kifungo tulipokuwa nayo baba yetu na mtakatifu wetu. Lakini leo hiyo tukiangalia ile taifa, ile Mungu ngozi nyeusi ilitesekea. Ile ngozi nyeusi hiyo unaona 30 pale boroko pale Kasongo, leo ni mpaka watu wa magumu na mateso. Hakuna maendeleo, vitu tunafanya mpaka vibaya viendelee. Mungu uko wapi? Watu tunasema kama ta zambi na kuwa namna gani wote asukule pate kuwa nyeupe. Unasema kama kweli, kama ta kweli Mungu tunakuwa kama vile tu atustahili mbele uso wako. Wewe utatufanya kuhusu tupate kutiwa walio wako. Baba tusaidie. Tunakomba kama mtoto anaomba lijue, wewe mkate wote zitoshe lijue mpatie.
Wewe unatueleza katika maandiko takatifu kama mtoto akiomba samaki hawezi kutosha nyoka umpatie. Wala mtoto akiomba liai hawezi kutosha konokono upate kumpatia. Utampatia Kenya anapokuomba. Na ndio tunakuomba baba yetu tusaidie. Tunaenda kuachilia paroisi yetu ya hapa Texas mikononi yako papa. Tunaomba umoja, mapatano, masikilizano upate kwa katikati yetu. Kwanza kwa viongozi na wale wenyewe wanaongoziwa baba na bwana wetu, tupate kwa katika kimoja kuhusu tutumike kazi kama gisi la sahihi. Bila umoja baba hakuna maendeleo mahali pote unapatikana katika hekalu yako wala kanisa yako baba Mungu. Utusaidie kuhusu kazi yako, evre yako upate kwenda mbele. Kwani kazi watoto wako wanapotumika basi sio ya mtu, ni kazi ya wewe Mungu Roho Mtakatifu. Kwani peke yetu sisi hatutaweza. Baba usaidie. Ona ngisi Bugomvi natoa kunora sidi SOS na kumanisha watoto wako. Watoto wengine wanaanza kurudi nyuma, wanakosa kutumika kazi yao papa, kupitiwa majaribu fulani na kutoa moyo. Utupatie moyo mgumu kuhusu tukutumikie kazi yako. Itokitumike lazima. Tunaenda kuomba amani tu tena pia maparosi zote ziko hapo Marekani. Mungu na baba yetu, leta umoja, mapatano, masikilizano katika maparosi zote ziko hapa Marekani baba yetu. Amani tunaenda kuomba pale Kongo Brazza, Kongo Angola, pia Kongo Kinshasa. Papa Simoni Kimbangu Kiangani. Tunakuita kwa wakati ulete amani. Kwani wakati ile Kongo tatu ilikuwa na amani na sasa nayo ndio itaongoza dunia hii nzima. Kwani wewe Mungu uko pale kuhusu ya kutusaidia na wewe kuleta amani. Ukileta amani inadumu katika mahali tofauti katika Afrika baba yetu, kama jinsi itawaki tukiamana kwa lazima na kazi yako itaendelea mbele. Ona jinsi gani wewe na bwana wetu kule Kongo mtakatifu na mfahamu wetu jinsi usiku na mchana kule president kule est damu watoto wako enda kumangika kama vile mtonya maji mbele uso wako. Tunakuita, tunakulilia baba yetu, leta amani katika kule nchi ya Kongo, leta amani katika kule est papa Ituri, mahali pote wanapatikana watoto wako na jinsi wanakosa amani baba. Wengi kwa wakati wanajikuta katika marefuge tofauti, leta amani baba, leta tena amani katika kule ilikuwa baba na wala wetu Ngarango wetu. Inakuwa kama vile vita inasimama na tawala, watoto wako wanahangaika baba na wala wetu. Wewe ndio kuleta amani, kwa Mungu mwingine tunaweza kurudia moto, tunaweza kuleza maproblemu. Ni wewe mtakatifu mfalme. Baba angana mafamilia zetu na pia mikono yetu kabisa kwa mchana. Utupatie nguvu, uleta nguvu katika wazazi wetu kwa nchi ya Kongo. Leta nguvu tena pia hata sisi wengine tuko hapa makazi tunapotumika usiku mchana. Bariki makazi zetu. Mungu tuna baba yetu. Tutakupatia na kutolea nini? Tunaamini kama kule kwa kuelezea unasikia. Wewe tuelezea katika maandiko takatifu kama kokoleno mtapoingia, ombea mtapata, mtafutia mtakupata. Na ndio tunaamini kama kwetu tunaelezea Mungu mzima mwenyewe anapatikana nguvu na uwezo bingu na dunia na kwa partner. Acha tunakuomba kweli tusikilize kwa wakati. Haya tunaomba Mungu upate kuyabariki na tukuzuie kuweza majina matatu matakatifu kwa jina Mungu Baba, Mungu Mwana, pia na Mungu Roho Mtakatifu aendelee kubaki na sisi wakati wote, muda wote, pia milele pia na milele. Amen. Tata ya mwana pia tata Mungu Santo. Aba oyo ba yaki na sima ko kende ko tanga na kanda na biso ya Josué. Premier, au bandera du premier verset, puis que tu ça na 8e verset. Après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit à Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse: Moïse, mon serviteur, est mort. Maintenant, lève-toi, passe ce Jourdain, toi et tous ces peuples, pour entrer dans le pays que je donne aux enfants d'Israël. Tout lié que vous foulera la plante de votre pied, je vous les donne, comme je l'ai dit à Moïse. Vous aurez pour territoire depuis le désert et le Liban jusqu'au grand fleuve, le fleuve d'Euphrate, tous les pays des Étiens et jusqu'à la grande mer vers le soleil couchant. Nul ne tiendra devant toi quand que tu vivras. Je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Je ne te délaisserai point, je ne te abandonnerai point. Fortifie-toi et prends courage, car c'est toi qui mettras ces peuples en possession du pays que j'ai juré à leur père et leur donner. Fortifie-toi seulement et aie bon courage en agissant fidèlement selon toute la loi que Moïse, mon serviteur, t'a prescrite. Ne t'en détourne ni à droite ni à gauche, afin
de réussir dans tout ce que tu entreprendras. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de la bouche. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises. C'est alors que tu réussiras. Au combat de la mona, c'est à mon sang. Ce qui est tout bon. Attends, Zambien, Kolo Yesu, Tata mon sang, les hommes se viennent à ton domaine. Dengue pour battre la kibiso, toute la semaine de kaki, et mois où il kaki est février. Au comme déjà le mois où il y a mars, je sais que nous avons un biso, on va battre la biso. Papa, kala na telemi liboso bana na yo. Na ningi na loba omuke kopesa kibiso. Tikete kwa ko latangai, loba kati nangai, nyonso tokosolola awa ego kosalisa nanga na zotanga na baope. Ba kuyoka biso nyonso tokwa kozala bana na yo mokolo suka okomo tata ya mwana pe tata na musala. Amen. Na kombo tata ya mwana pe tata mo musantu to tanga ki na mukanda na biso ya Psaume 121. To mandaki na premier verset pe to suksaki na 8e verset. Mukanda na biso baza koyebisa biso, je lève les yeux vers les montagnes d'où viendra mes secours. Je lève les yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours. Ndenge moto ou bien ndenge bato ou ndenge yo ou bien ngai toza kotia miso na biso na ngomba oyo, ngomba wana ezalaka na ba solution o ngomba oyo ezaka na ba tokolo baba réponse eza nani Tata Nzambe. Yango nde baza koyebisa biso ke ngai na yo to kotia miso na biso kuna na ngomba wana oyo penza ezaka ya solution na ba problème tozala ngomba eza ya solution eyaka na ngomba wana. Le secours me viendra de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Lisa ici ekoya na Tata Nzambe oyo asala likolo pe nani na c'est laissé na likolo. Il ne pénétrera point que ton pied chancelle, celui qui te garde ne sommeillera point. Que ye Tata Nzambe akoki kotika yo te ou bien makolo na yo eko kozwa ou bien nzoto na yo eko kozwa mwa mapasi ou bien litungisi moko boye ye aza kaka na yo akozala na yo. O David aza koyebisa biso ke ye Tata Nzambe ndenge aza koyebisa biso mokanda oyo ke Nzambe atikaka bana na ye te. Nzambe azalaka pene na bango oyo ya ye. Akoki kotika yo pe ba problème moko penza eko kokomela yo ye akozala kaka na yo. Voici, il ne sommeille ni ne dort, c'est lui qui garde Israël. Il y a beaucoup de la paix pour guider. Azaka akotelema. Makambo nyonso toza koleka. Makambo nyonso toza komona na musia mokili oyo. Tata Nzambe amona kango. Nde ngo baza ko bisa so na mukanda oyo ke ye Tata Nzambe alalaka te. Jour et nuit, ye azaka kangui, atalaka makambo nyonso etambolaka na sia mokili oyo. Alors ezo senga ngai na yo. Tozala nini totika mabe pe toko kozongela ye po akwa kosalisa biso parce que ye Tata Nzambe soki atali biso toza kosala mabe so akoki kolala pongi mais soki amoke ya solo nga na yo toza kosala mabe te akozala wana pongi akoki kolala te ye akotelema po akwa kotala kosalisa biso na ba problème obe tolikaka na mikolo nyonso. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre et ta main droite. Nzambe aza oyo penza abatelaka biso. Nzambe aza oyo asungaka biso. Bakompare na mukanda bakompare Nzambe nzoka aza ombre oyo moi so mutu penza azotambola tomimonaka penza moto mosusu penza boye. Ndeko zotambola omimoni penza elongi na yo penza so moi déjà eza makasi. Abiki aza bakompare Nzambe
na ombre wana o penza ebatelaka bato ebatelaka yo mikolo nyonso pe liboko na ye eza makasi pe eyo penza esimbaka pe mikolo nyonso ebatelaka bana na ye. Pendant les jours le soleil ne te frappera point ni la nuit la lune pendant la nuit. Abiki ata so tozala moyi so moyi eza makasi ndenge nini akoki kobeta yo te. Ata to na butu penza o lile penza ndenge penza ezalaka penza na makasi ekoki kozwa yo te parce que Nzambe aza na yo aza kobatela yo mikolo nyonso. Papa mwa kibangisi. Pendant les jours le soleil ne te frappera pendant ni la nuit pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée de maintenant et à jamais. Que Nzambe akobatela biso, akobatela biso na ba malheur ba paso penza to lekilaka ngo. Akozala na biso pe akosunga biso pe akobatela biso. Abike Nzambe akozala na biso départ na biso bien ko koma na biso. Soto bimi par exemple to pesi moi exemple moto azosala voyage abimi awa alingaki de la state mususu ebandeli ya ko bima soko tu mamoyen nyonso ko utiliser soko oza peut-être avion ou bien mutuka ko kumba mutuka Nzambe akozala na yo ata ko koma na okuna Nzambe akozala parce que des temps jour et nuit parce que to senga kai to bonde la kai to zalaka en communication na ye abiki akoki ko tika yo te akobatela yo pe ko kendela yo pe ko koma na yo ebandeli tina suka. Papa maki mangisi mukanda oyo ya David ou bien ya Psaume David akomela kibiso aza koyebisa biso ndenge nini ya kopesa biso synthèse abike Nzambe aza oyo abatela kabiso Nzambe aza oyo penza abike lisalisi attention to comme peut-être ya lala kate alala ka pondite abatela kabiso mikolo nyonso jour et nuit. Ye azalaka moto o penza ko kendela biso pe ko koma na biso azaka na biso ebandeli tisuka. Yango wana ngai na yo to mitala. Est-ce que réellement ndenge David alobaki na mukanda oyo ya Psaume? Est-ce que ngape naza ko tambola ndenge wana? Lolenge wana David alobi. Ou bien nga naza contraire na makambo David aza koloba. Parce que bike so déjà toza ko sala mabe eleki mingi. Nzambe ako s'éloigner la biso mena on mukanda bike no ata mabe eza mingi Nzambe akobate la biso na mabe wana ko eko komela biso te. So toza en communication na ye. So to tiki mabe. To zongela ye ko to ko salela ye wana nde tozaki na mukanda na biso oyo ya Psaume. Toleki na mukanda na biso oto tangaki ya Deutéronome. Na mukanda na biso ya Deutéronome papa makimbangiste toza bapaya te. Parce que Deutéronome ndenge baza koyebisa biso eza récapitulation. Ba ko répéter kaka nini o nyonso basala esalamaki na Exode. Nde ba répéter yango na Deutéronome. Na Deutéronome nde ba koti en détail. Baza ko lobela ndenge Moïse azwaki ba commandement wana ezaki ndenge nini. Eloko nini ekomelaki Moïse po ako akende kuna kozwa di commandement wana. Parce que baza koyebisa biso na mukanda oyo ke bana Israël bazaki na bwa makasi wana po bakende en face wana Moïse abande kusona nani na tata Nzambe. Yango ne aza kolobaki no ye azaki na kati ya bana Israël na place kuna pe akende kozwa di commandement oyo. Abiki no bana Israël bazaki na mwa bobangi wana. Abike pona moto wana bande kopela kuna ye azaki wana intermédiaire ya kunini ya kopesa o nyonso Nzambe asolaki na yepo ayela bana Israël. Le yango wana azaki koyebisa biso ke ma commandement oyo eza pona bakoko na biso te mais eza pona biso bato oyo toza awa tous vivants. Nde baza kolobela o di commandement ko to simba yango ko to salela yango. Tokende ko tala na commandement oyo eza koyebisa biso boye.
Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bœuf, ni ton âne, ni aucune de tes bêtes, ni l'étranger qui est dans tes portes, afin que ton serviteur et ta servante se reposent comme toi. Ce qui contient très bien commandement oyo, et ça commandement moko ya ba 5 commandements oyo ya moto na Nzambe. Et ça pour ça biso nini ke mokolo oyo ya yenga, mokolo lokola lelo oyo tozo sa to mikutani awa, tokutani nga na yo awa. Eza mokolo ya kosala nini ya kokumisa pe kosanzola nani tata Nzambe. Nde yango wana baza ko bisa biso baza balobi kino okoki kosala mosala nyonso ou bien mosala lelo te. Soki yo oye na église ata mwana na yo elenge mobali elenge mwasi ou bien o ba bato misala na yo bakoki kosala mokolo ya yenga te. Eza mokolo oyo eza sacrifié concentré à nani ya tata Nzambe. Babi ata moto ata mopaya ye na ndako na yo okoki ko permettre ye akende kosala mosala te ndenge yo osalaka mosala wana te. Papa Makimangise tomonaka soki moto aye na église mais atiki misala mosusu bato misala wa bazosala. To bande komona na tango tozaki na ba village parce que réellement ba papa na biso bazaki ba pasteur. Tango le moni président papa abike samedi boko kiko bongisa biloko nyonso bona matin dimanche. Alors dimanche kozaka so déjà bozwika bo sokoli bo lati bilamba bo ba ilifo na bino kokena église. Alors okomata moi visiter moi mon payaye papa bande ko yebisa kino pardon ndenge oza moto lingomba na biso te so oki ko permettre to bende na lingomba biso te soki oki ko na kende na lingomba na bino kende mais lelo yo biso so tozongi ne to oki ko lamba. Effectivement mon père wana omoni amibongisi akina église na ye oya sakuna sambela biso pe to kena église na lingomba na biso tito kosilisa ko sambela nde tozongi ata so za lelo mo penser akolie oza na yango boye papa aza kuna vendre la place kuna bazaka ba pasteur azotala ba mouvement nyonso zo sala kuna so mo déjà olie ozwi problème na ndako kozomba na penser papa ko pesa bino mission akoyebisa bino ele na mona nga bato komona miso na ngeza kuna na mona ki mouvement nyonso bato sa ozoki loko moko bomba ki na poche boye na boye comme ikoza moi problème elingi ko banini mobeko tata Nzambe il faut ko simba yango il faut ko salela yango ndenge ba papa na biso ya nzoto babande ko tala biso ko sala suivi ya makambo wana biso pe to sala po makambo penza tata Nzambe aza ko senga biso mais ngai na yo to si to changer mokolo ya lelo ata so to ki misala te mais to zo sala makambo la biso eza pe bakibangise mosusu ba penza bazaka na ba shop ezala na Amerika ou bien ezala bipa na bipai amoni mokolo ya lelo penza eza mokolo penza basomba aki afungule shop na ye ateki oyo nyonso wana penza Nzambe aza koyebisa biso eza kaka nini mabe. Je me rappelle encore na Congo ezalaki jour moko dimanche bayebisaki biso ke il faut tokende kosomba biloko ezalaka na bando koteka bikino dimanche penza nde biloko penza totekaka penza ekoya ebele ya mingi na baprix moko ya bien. Mais le même dimanche il fallait nakende na église pour na yemba nga na tala kino il faut nakende premièrement na mosala kuna nakie na sombi biloko na tiki yango et après nde na koyana na église kosambela. Mais makambo oyo penza elekelaki nga papa Makimangise ezaki yoko moko kokamba nakie kuna na sombi ba biloko wana penza koteka
effectivement na moni bakilie bazoya baye ebele mpona banda koteka ngai nazali na mission mpo nasomba natika yango natia yango na dépôt après soki tosisi na prière bien lundi nde na koteka na banda koteka mais esprit moko ekotelengaki no nazwa bamwa surprise na bandi koteka natekaki presque mbongo moko ebele et puis nabosanaki na église nakendaki na église te lisu te enfin elo na sisi na bandi kotanga mbongo yango na biloko wana mpenza nde natekaki nasombaki mbongo mpenza ebungaki wana ezalaki ni punition nakoki kobaki nzambe apesaki nga punition parce que ezalaki mokongo oyo mpenza ifale pa nasala fo nakende kosalela ye nayaki dimanche lundi wana natali mbongo na biloko mpenza ndenge natekaka na dimanche ndenge natekaki différemment na biloko wana elingi okaki nzambe apesi nga punition jour wana na lampaki na kobanda lisusu kokende koteka dimanche te mpona nini parce que eloko wana ezalaki mwa leso punition moko nzambe apesaki ngai yango babamaki mangise ezalaka baexemple mpenza eleki ya bato mpo epesa bamosusu mwa nzela batika makambo mpenza soki ngai na yo tozala bazaleli wana ya mabe wana nde ezalaki na mokanda na biso oyo ya mibeko bayebisi biso ndenge nini ya kobatela mokolo oyo ya lelo mokolo oyo ya yenga ngai na yo tokoka kolanda oyo mpenza tata nzambe aza koyebisa biso mikolo nyonso ekozala mwa eloko moko ya motuya soki tolandi yango te mokolo wana ya suka tokosambisa mabako to na biso nzambe akoyebisa biso ke eske batei na nga bateyaki te boyokaki te mpona mokolo oyo ya yenga alors wana nde tokozala ngai na nzambe yo na nzambe so tokoki kokosa ye nzambe tala boye ngai nazalaki boye na boye ye mpe akoyebisa biso mpe ngai mpe nazalaki na se ya mokili nalataki nzoto oyo bino boza na yango oyo nde tozalaki na yango na mokanda na biso ya Deutéronome toleki na mokanda na biso oyo ya Josué na mokanda na biso ya Josué tokotanga yango mpe toyoka mpe liaki. Après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit à Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse, Moïse, mon serviteur est mort, maintenant lève-toi et passe ce Jourdain, toi et tous ces peuples, pour entrer dans le pays que je donne aux enfants d'Israël. Oyo, Eza, baza koyebisa biso, Moïse akufaki. Alors Nzambe aponaki, surtout tozongi mwasima. Tango Moïse abande ko azwaki bana Israël po akendela bango kotsa bongo na mboka oyo ya bilaka. Ndenge basimbaki mibeko te, Nzambe abomaki bato wana o nyonso penza basalaki bazongelaki babiloko bango ya bikoko wana kosambela babiloko ya mabe banzambe mosusu. Et puis mukande bande ko ebisi biso kino bato mibala nde bao bakotaki na mboka wana bilaka. Wabike Caleb na Josué. Alors, bike kokufa ya Moïse, Josué azwa qui relève. Na bao penza Nzambe. Parce que Nzambe abomaki bao penza batikala ki wana penza. Pour kokota na mboka bilaka, il fallait Josué amema bato wana na mboka wana bilaka. Nde yango baza ko bisa biso kino Josué asimbaki ba wana penza Nzambe biske telema ndenge mosala nanga Moïse akufi. Yonde okozwa responsabilité ya bato oyo kotisa bango na mboka oyo na laki la bango bakoko la bango. Tout lié que tu fouleras la plante de votre pied, je vous les donne, comme j'ai dit à Moïse. Abike place au nyonso bokotia me makolo. Place au nyonso bien banzete nyonso bokosimo to banzete nyonso penze koza place bokotambola wana ngai nako beneli yango nako pambola place au nyonso wana. Yo telema salaka ona anza koyebisa yo. Vous aurez pour terre depuis le désert et le Liban jusqu'au grand fleuve. Abike place au penza au territoire ba kozwango wana désert et Liban wana jusqu'au grand fleuve wana. Abike nyonso wana ekozabine. Le fleuve
d'Euphrate, tous les pays des Étiens et jusqu'à la grande mer vers le soleil couchant. Kovandela o na le fleuve ya Euphrate, ebike na o penza pays Étien, na grande o na fleuve monene wana penza bike na jusqu'à arriver au couchant. Que nyonso place wana bino nde boko appartenir yango. Boke zwa bana Israël kende na bango. Kotisa place au penza na naza koyebisa yo. Nul ne te tiendra devant toi. Quand tu vivras, je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Abi ata eloko ngoko te o penza koki kopekisa yo ou bien kobunisa ngana kozala na yo. Ndenge nazaki na Moïse, yo pe Josué ngana pe na kozala na yo. Je ne te laisserai point, je ne t'abandonnerai point. Nakoki kotika yo bien nakoki kobwaka yo te, nakozala na yo. Fortifie-toi, prends courage, car c'est toi qui mettras ces peuples en possession du pays que je jurerai à leur père de leur donner. Abike zwa o makaliso makasi, zwa makasi, courage. Simba bato oyo zwa bato oyo pe komisa bango na mboka oyo na lakela bakoko na bango. Yo nde kokomisa bango na mboka wana. Soki Moïse akomisaki bango te me Nzambe bike yo Josué ndo moto penza okosimba bato penza okokomisa bango na mboka wana ya bilaka. Ne t'en détourne ni à droite ni à gauche, mais enfin de réussir dans tout ce que tu entreprendras. Ok, de la gauche ou bien de la droite, ngai na kozalaka na yo. Zwa courage, Nzambe za kobisa Josué. Ndenge nini ye akoki kozwa telema. Il fallait réellement exactement parce que kozwa bato wana penza nombre ya bato wana po akomisa bango. On se rappelle l'histoire de Moïse nenga zaki na bana Israël. Ya kende kozwa di commandement ba obatika na kindenge babade kotungisa oyo Aaron. Soki alors bato wana so basa ebele moi dérangement zala. Nyonso wana Nzambe za kobisa Josué keno yo telema koyoka makambo penza za kokende na gauche ou bien na droite. Zwa ka makaniso na za kopesa yo komisa bango. Malgré na moni ke kozala na ba problème ebele mais yo zwaka courage komisa bato o penza na mboka o penza ngana za na lakela bakoko na bango. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite les jours et nuits pour agir fidèlement selon ce qui est écrit. Livre de la loi. Eza o mibeko bapesaki bana Israël. Ba 10 commandements wana. Yango nde Nzambe alobelaki na ndenge ya kobeki eza loi, eza mibeko bapesaki balandela yango ndenge totangaki yango na Deutéronome. Ke eko mibeko oyo ya loi wana eko koza eza na monoko na bino ekima bino te bozala na yango na mutu. Bosimba yango très bien. Parce que si vous avez quelque part, vous avez un mobeko wana botangi ke aya solo wana peza mobeko lo bibo la boy to ko zongela tata Nzambe. Que ce livre de loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite les jours et nuits pour agir fidèlement tout ce qui est écrit. Car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. Que mobeko wana oyo ya loi wana ekima bino te na monoko na bino bo méditer yango jour et nuit. So boza kolala, so bolamuki bozalaka na yango. Po yango nde kopesa bino ba succès. Yango nde kopesa bino na makambo ba succès na makambo o nyonso bokoki kosala. Mobeko wana. Nde kopesa bino ba réussite na makambo nyonso bokoki kosala. Papa maki mangiste
mokanda oyo eza kolobela Josué ndenge fallait azwa bana Israël akomisa bango na mboka oyo tata Nzambe abongiselaki bango. Lelo eza Josué te, eza lelo eza ngaki bangisi toza awa. Mobeko oyo bapesaki Moïse pe Josué pe Nzambe a insisté lisusu akotanga yango jour et nuit. Tango bala ya kolala so balamuki bazana yango nde yango pe lelo pe bapesaki biso mobeko wana. Est-ce que tosalelaka yango? Mboka bilaka tata Nzambe aza kobongisela biso banzembo bayembelaka biso ke moko mibale soki bakotosa bakokota na bango na nkembo. Nzambe aza kobisa biso ata soki moto moko atosi obie mibale ngana kotala te ke bao benza akotala ka bao benza basimbi mbeko nda kokota na bango. Alors ekozala pasi mingi ngana yo papa kimangise si soki ti lelo oyo tosimbi mibeko oyo te tosaleli yango te Nzambe akobwaka biso. Soki Nzambe abwaki biso wana ekozala pasi mingi tokozala molai lelo te onde muke tozaki na yango tike te kwa kotika lokombo misa kobule lokombo ya tata ya mwana pe tata mwana mosali. Amen. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonnez nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui sont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, car délivre-nous du mal. C'est à toi qu'appartient dans tous les siècles, les règnes, la puissance et la gloire. Amen.